Certes, mama Mbilabel ayembela ye biso kitoko mpo ayembaka kitoko, abetaki kitoko mpo abetaka kitoko, nyonso asalaki kitoko, mais kaka nde balobi danse wana il fallait pas. Est-ce que mama Mbilabel était obligé ya kolata lolenge wana? Est-ce qu'elle était obligée ya kolakisa biso bolumbu? Est-ce que, est-ce que, est-ce que eza important lelo mpona mama Mbilabel kolata lolenge oyo, kosala baspectacle oyo ya bolumbu mpona bango? Mposo babi aza bolumbu, ce n'est pas pour rien. Nzambe abomba biso yango na se. Soki otandi boye, seke yo nde otandi, seke yo nde opesi, olingi batala, seke yo nde olingi bafinga. Conseil ezalaki bato balobela kitoko, balobela entrée, balobela baspectacle, balobela nde mama ayembi. Nyonso wana toza nango lisusu te. Mpo ya nini obebisi concert actuel? Nini otikela biso mpona na ndai? Dernièrement olobaki osala biso, olobi otika mama. Je vous aime trop, mama. Obaki otika bana bazwa relève, epe tomoni ozala bachanteuse, ozo encadre bana. Est ce que encadre bana na cœur, bati balakisa bayile te, okoma na bango mpo na concert, mpo balinga yo, to mpo bafani baya, to mpo mibali baya ya bongo? Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Tokobima mpe kaka na bayile te koma. Ah, joyeux anniversaire à toi, Nadine Koy, la irlandaise. Bah, moi, la mère, yo yebi, la petite, c'est propre, hein, pourquoi pas. Bah, joyeux anniversaire encore. Maman Mitcho Pomboli, na ba aussi, c'est en novembre. Maman, ça en moko. Pourquoi pas, l'homme vit à toi, bisala, le banquier, maboko, banque. Balobi, neti kaka, leka bato ya bijou la kembo, mama motema ya Carsini Luzumbu. Pourquoi pas, Rose Baba, l'argent t'appelle maman. Dédicace à toi. Balobi, bongo ya Yannick Menga, mobali azanga. Babi Yannick Boula, mobali azanga lisumu. Mais Yannick Menga, 5 fois des propres. Nayebisa bino aza propre, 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 propre fois 2. Yannick Menga, quoi. Balobi bongo. Ba bisous na bino sur le petit mon baptisé. Eric Docteur Eric et puis Docteur Santu Optique Vision Plus baza bongo na Osho Osho A59 na Matonge non loin ya Tata Raphaël. Optique Vision eza wana, oza na problème ya miso nde beti mwamba komba lelo lunette boye po atanga mwa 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 baphrase oyo mike oyo efuka kolata mpo ete misu ezwi ya mbri neti kaka. Mais mingimingi nde l'amour est bon, mingimingi l'amour est bon. E botuli ntango bozozela bolingo na biso etutana na mire nde ere na bolingo eza s'évaporer. Ingénieur Célé, il était comment, mon vieux? Merci à toi, mon vieux Blaise Boula l'ingénieur. Alobi banzembo kitoko eza na esprit 21, boyoka yango, bozala bino mpe dessus te. De toute façon aza adecevoir ne mpe kaka bato te na mongongo, aza na ekomeli, aza esombeli mpe aza mpo ekoma oyo asombaki mpe intel. Oui, mpo osomba bien, fo oyeba bien te, oyebi ya bien nde yango osomba bien. Ezalaka bongo. Merci, mon vieux Papa Lomoyonga. Balobi vie neti kaka beti mo bazozela makambo to sakana sakana na yango kaka nde toyokanaki. Vie yo yebi, merci. Toza bongo, nalobi toza bongo na likambo ya mama na biso Mbila be, tosolola yango. Bamama balobi basiliki, bamama misusu basepeli, bamama misusu neti kaka bon. Neli Monjoy abenga bibeti. Est ce que beyo bomonaka baclip ya beyo ciel ya Marina te? Bomonaka ndenge alataka te? Bomonaka mpe baconcert eza na YouTube, soki obeti baconcert bokomona. Bomonaka mini set te? Badeance mokangi balataka bango bamini jupe, babodi nde ezala tobenga yango basur dessous wana ya mikuse tomonaka. Est ce que bozomona mama si te ndenge azolata na concert wana? Baquestion baotuna biso ba bafan, biso bato oloba te, bafan baotuna beti babeti mamba oza mama. Balobi éduquer une femme, éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Baloba éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Nabanzi boyoki kolela na nga président Josa ayembela biso yango, Willi Bula si je me trompe pas, na Deo Brondo na Seiko. Baloba na lasa, eh? Éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Nabanzi boyoki kolela na nga. Eve boseta peine tiela biso image bongo, tozonga na nsima. Merci. Tozongi na biso na plateau na biso Betty Momba télévision na banzi ba internet et tout bino moko botali. Certes mama Mbilabel ayembela ye biso kitoko mpo ayembaka kitoko. Abetaki kitoko mpo abetaka kitoko. Nyonso asalaki kitoko. Mais kaka nde balobi danse wana il fallait pas. C'est vrai maman Mbilabel était attendue hein. Bazelaki vraiment na mikili ya poto bazelaki ye bayoka lisusu banostalgie wana esa mpe namonaki bamama bajeune mama bakotaki ebele bajeune sœur loka babiso ebele likolo mpe na se na biso moke mpe likolo na biso likolo likolo bakotaki donc vedi bato baza ozela ye bato basepeli aya obeta me balobi na suka balai dessus mama ya biso estce mituna bakotuna biso beti mama jino tembe pashi mbila tembe question na bino yango nalobi estce mama mbila belle te oblige ya kolata lolenge wana est ce qu'elle était obligée ya kolakisa biso bolumbu est ce que est ce que est ce que eza important lelo mpo na mama mbila belle kolata lolenge oyo kosala baspectacle oyo ya bolumbu mpo na bango mposo babi aza bolumbu babi soki atala makoba babi nzoto na biso ezala sacré mpe esengeli moto nyonso tuti nde amona et surtout bolumbu na biso basi ce n'est pas pour rien nzambe abomba biso yango na se soki otandi boye seke yo nde otandi seke yo nde opesi olingi batala seke yo nde olingi bafinga lolenge wana bamama to mifingisa lolenge yango nde ba jeune fille baza komifingisa oui c'est vrai toza baéducateur de masse nde balobi baza na raison est ce que esengelaki ezala lolenge wana kaka mama mbiliabel elambo amonaki esengelaki alata yango wana pourquoi pa miso alobi pake plus loin babi mpo na nini te azalaki kala maputa na ye babi tozwa baimage ya mama mbiliabel akala na conseil na ye ya papa tabulaire azwaka mingi robe ezwi taille babeni mwa forcé boye barobe wana lelo mpe ezongazonga nango malgré eza na genou malgré eleki genou moke mais ebombi boye neti elamba nalati boye ezwi taille eye esali bafroissé nasi baoyeba ezalaka neti ba genre vert ou bleu boye baconseil ebele tomona ya mama mila basepetaki mingi bazakosala bamama ngebi bien sûr balobi esepeli te c'est pas digne ya mama lokola mbili abel lelo alakisa bato bolumbu yango omoni bamisa bozofingama oyo aya fingi oyo aya fingi mpo ya nini biso moko tozomibomba te dignité na biso ekeka boye na nde nini yango oui naboya te nga beti mama mona azala relax trop j'aime trop relax j'aime trop être relax famille na nga baninga na nga beyeba oyo bayebi bakutwaka beti bayebi jean culotte ya jean moi t-shirt kepi j'aime ça j'aime trop je suis à l'aise avec ça mais cela ne veut pas dire que soki omoni nga bongo nde ojuge nga beti lokola alata culotte mingi mingi culotte yango ezalaka ya kokangama te ah nyonso yango emonana te sauf que genou boye se emonani eza lutu nanga j'aime ça j'aime ça elutu nanga nalingaka bongo mingi nata culotte trop jean polo kepi lacoste j'aime ça ondi nalata mpe mingi oyi pantalon mingi je me protège hein? culotte mais eza culotte eza culotte bonga kati eza emonana te nabombi nzoto qu'est-ce qui se passe au fait nani nde alobi mpo moto azala azonga na succès il faut asala bozoba nani nde alobi mpo ozala na succès ka il faut yo fingisa to yo fingama nani kaka nde alobi mpo yo batala yo olata lolenge oyo mama apesi biso soni. C'est vrai tobenga mama mpo ya amonaka na age ya mama Mbila Bel na 20 ans soko bokota mona ba 40 déjà biso toza kola ba 40 boye, c'est bon, tobenge mama. Mama, on vous aime trop. Biso basi nde tokoma kosepela bajournée de la femme, boyoka mama Mbila Bel obeta pas mal, tokobetaka ye banzembo na ye kikamarade ya bomwana, ntango mosusu elekaka bondeko banairobi, bablo ebele ebele toyoka yango, tobeta yango, tosepela nango mpo asala musique, mpo oyemba bien, mpe oyemba bien. Et cela ne veut pas dire soki balingi bino wana ezoni bosaka na bato bondeni. Biso basi botomona so mitakala basi mpe ya bamama ya biso, babi mwana mona bolumbu ya para na ye te. Tosala ngo ndenge nini? Mpo Mélodie azalaki na concert, Mélodie azalaki mona bamilebele azalaki na concert et puis namonaki ekobima, asalaki interview mpona prestation. Mama, ça va, toyitilo maboko, oyembaka, moto aboya te. Boza baicône na biso na mboka oyo, moto aboya te ke mo Mambila Bel ayembaka te. Mambila Bel kutu boye, lokuta wana kutu esime ezako bete. Ngai ningaka ayemba sec ota na plateau ya ndeko ya bajazz ba azalaki bapapa Zaire, oyemba sans musique. Soki Mambila Bel, babengi Mambila Bel mpo a mama mama awa ayemba te mpe na banzembo phénomène, banzembo oyo baphénomène, phénomène yaki na ye, yaki na ye. Soki oyokango lelo, ça date de longtemps, mais soki oyokango lelo, nzeke eyembami lelo, là on a dit ce qu'on veut pas. Kote na toboya te bambazili mbazili wana. Fo olata ta bilo, olata nita mbazili wana, esala lokwa ya tenue mo folklorique, mwa liputa se mwa boudin ezalaka mwa nini ekangi etie mwa bamasala, se comprend kuna te. Mama, ntina bayele te koma. Ah, mais ça va pas, mais c'est regrettable, hein? Na baage mama Mbila belelo te, mama bayile te koma na yo kutu obi olinga no bapere mingi te. Bondeli bayile te koma ngo motandela public nyonso ngo ile te koma eza mpona bayile te koma bomba ile te koma na yo epesi kitoko te. Or conseil ezalaki bato balobela kitoko, balobela entrée, balobela baspectacle, balobela ndenge mama ayembi. Nyonso wana toza nango lisusu te. Mpo ya nini obebisi concert actuel? Nini otikela biso mpona na ndai? Dernièrement olobaki osala biso, olobi otika. Mama, je vous aime trop mama. Obaki otika, bana bazwa relève epe tomoni ozala bachanteuse, ozo encadre bana. Est ce que encadre bana na cœur bati balakisa bayile te okoma na bango mpo na concert, mpo balinga yo to mpo bafani baya to mpo mibali baya ya bongo? Moi je ne comprends. Moi toyebi ke ezalaka mosala, eza profession na yo, tu chantes comme toute autre profession. Neti nga na osala yanga bo mpona kendela kotangela, nayebi te so Mambela bepaki na ina koyemba wala, je sais pas, ondia eza ine. Oui, oui, oui. Yemba, tika likabo wana ya koyemba. Nde nini akota suka boye, ozolinga otika kage bale yo osali, obimi na elo mo mabe, tolobelo na ndenge ya mabe boye, eza kitoko te mama, eza vraiment bongo te, epesi mpasi, kitoko te. Biso koofandaka te, toyoka batelefone elelaka, babengaka kini ezala bino mpe wana ni lutte, alingaka soni, lutte contre la vieillesse. Oh, na ndeni eza bongo te. Bijou la kembo, mama, mama to balobi mama apesi mpasi, mais totala mpe bakote positif ya artiste, totala baœuvre oyo artiste asali, totala concert lolenge ebetamaki, Totala mpe kote positif, ayembaki, asepelisi biso bato bakozi. Yango aloba nanga likama baplein oyo bato boluka yango baproblème mosusu te. Na définition ya musique plein alaka te, son agréable kaka l'oreille, chante bien, tape bien. Ata bato baye wana au place ya 500 personnes, baye 300, ça vaut. Bato bakoti na moto. Mpo mutu nyonso aza na bato balingaka ye, mutu na mutu na miziki na biso, na mutu aza na baoyo balingaka bayoka ye, ayoka ah, ekale. Tala miziki ezabeta so na poto te, ezalika biso moto toyokela ye mpasi, to bamisaka bayoka ye mpasi, non na baoyo kuna baotonda stress, mambo eleki ebele ebele. Vie simple, bienvenue Nzekule, vie simple. Donc c'est ça. Et alors, tozalaka mpe plus plus kotalaka bakote négatif mpena te, mais tolobeli parce que bato bolobi mingi, bobengi biso trop, bokomi trop. Cadette Kabozo, tolobi, olingaki toloba, tolobi yango mwa moke, mais topesa ye chance. Azali mama oyo asepelisa biso mpe akontinue kosepelisa biso. Tozela ye mbala nsima, peut-être ndenge abeti boye baproduction eyaka bongo, production mosusu ekoki koya na nsima concert oyo, bato bakoproduire ye par-ci par-là, bakobenga surtout ye kutu azalaka la reine de Kenya, ye kuna libana Afrique kote kuna ezalaka cope na ye, akende ya kosepelisa na ye biso. Mais tomona kaka te ke mpo asalaki boye, tomona kaka te mpo abimi, mais oui, c'est vrai, mais misusu balobi wana eza kopa mindele, babini na bango mitakala, mindele bongo wana bango. Nous, nous sommes les Bantous. Bantu abombaka il était koma na ye. Ce n'est pas pour rien femme africaine azalaka na liputa, femme africaine libaya ebombi yo te, lokola bananu nanu luye alingaka mingi mingi kolata motema luka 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 bakari nganga. Femme africaine ezoka biso babeti oyo te, tolinga na biso relax te, mwasi amibombaka. Tozobandela éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation, c'est profond. Mama azalaka moboko, mama nde abombaka, mama moto aedikaka bana, bapere bakendaka na bango na bayile te, ko mare nde moto atikalaka, mare nde moto aedikaka bana, mama nde ayebaka salite ya bana nyonso na ndako, na ya bana mibali na ya bana basi, ezalaka mama bunaka ayebaka na pere. Donc pere bakoma mwana yango, moto obengaka bango babebe na pere bakoma mwana. Eh, mais alors soki ezokende bandenge oyo ya modele oyo, laisse tomber quoi. Mais merci na mama Mbilia Bel mpona concert, na concert, mais bolimbisi mama mpo okendaki mabe, il était comment eke libanda, ce qui n'est pas bon. Ok, merci beaucoup Hervé Bositapel mpona image. Toko ozongisaka zongisaka yango mpe mingi te, mais merci na oyo otie na oyo tongaki toloba, mpo bato bakanisaka biso nyonso tosanzoli yango, biso nyonso tobeteli mama maboko. Nga nabeteli mama maboko mpo ayembi kitoko, nabeteli maboko parce que affronte lisusu basami na age na bango, bango bakofi Olomide, de la forêt, baaffrontaka basali wana, c'est bien, eza kobeta maboko, eza encourage bango. Blandine Mbumba, motema ya Yaniki, nasi osepeli, oyoki betumu balobi oyo bosengaki toloba, mpo babi basi ya lelo, mwasi okoma moto makasi, mwasi okoma oluka, mwasi osala cope na ye elo, ntango avandisi mwa motu cope poto papapapa azonga bo akota kosa mabila mabila akelakisa ye lete koma o na ndeni. Merci. Quant à maman, quant à moi, la maman de Miradi, je m'arrête là aujourd'hui. Je vais clôturer cette émission à dédicacer Tony Miss, Chartel par excellence d'Amitié et à Solange, donc grande sœur, mpe kopesa bacondoléance na Bibishketo auti kobungisa oyo ya ye cousin, donc demi demi frère na biso. Tokozalazala ya tozokala programme, malheureusement koto oyo mpe mosusu Filo da Masala auta kobungisa oyo ya ye papa, ndo mobali ya mama leki. Mes condoléances à toi, ma fille de cœur avec toi, sauf que bango epesi biso neti kaka il était comment. Merci beaucoup na bino nyonso bolandi Beti Mamba Télévision. Ba joyeux anniversaire ndeka na banadine ko neti kaka babi bazalaka moko mibale misato oyo basimbaka Beti Mamba Télévision. Joyeux anniversaire à toi, ma petite sœur propre, Nadine Kola irlandaise, la maman des enfants. Bye et à la prochaine, merci. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu.